Na profite mpe naloba eloko ya mama top. Naza na mwana mama top ye. Naloba yango na certains bato na privé. Mama top, c'est une maman pour moi. Mwana mama top dada ye, elle fait partie ya team na nga privé. Donc bato bayebi so bayebi nga na Kinshasa. Mpo bato bayebaka naza na Kine, des fois banayeba bango na statut ya dada. Parce que so nakomi lelo lelo toza na ye, donc nakuta bango deya na aéroport, makambo tout carré. Donc mama top. Mais basila na babellevie baza bahumoriste te, ndenge nini osélectionne bango? Te, bango fidèle aroya en tant qu'humoriste, tasala one man show ye moko. Tolinga to revivre bato babiloko vimba vimba anseluzolo vimba, oto comprendre asikufa liwa mai mpo ovimba. Tala lelo videlo alobaka na ngai, nga na ye so totemi naleki moninga na monene, yo moko oloba ti ozo comprendre nga nde sikoyo na kobandela oyembele. Une mère pour moi, voilà. Je peux tout sauf ça. Donc bato fo balongola eloko wana mpo namoni ezongi su mikolo. En plus mama top mpe nayebisaka ye, ye bazotuna ye mama top, toyoki yo anse agrignotaki yo kaka bongo, esani aza mobali te te, ozo comprendre. Donc bango tosala bilo moko ya ensemble biso nyonso. Mais bahumoriste oyo bakoleka jour wana, bapresse, ce sont des personnes qui sont pas très connues na milieu ya milieu congolais. Moko atombolo bazali, moko atombolo sikoyo nazomituna bato oyo bazalaka na baguerre na ye eosuka wapi. Donc namoni tolongole wana. Olongole, fo otia moto aza neutre. Voilà, biso tozala mosu na baproblème na bato. Ça va, akokolo répondre bongo te. Il faut dire les choses comme il est, tu vois. Donc esalanga mabe na bengo na bi mare, mais ndenge nini okoloba bongo? Loba bien. Pourquoi tosala scène ke nga nazobeta mare, batali sikoyo okende obeta mare makofi seke na grignotaka, nzoka ndata kutu grignotage yango eleki. Bavente ya billet, totya déjà bapoint de vente, bato bauta poto, parce que nayebi ke na avril bato mpe baza déjà ebele, mais eza kala mingi te. Bakocontacte yo, toyebisa yo place babillet ezali, ou soit bacontacte nga moko à travers yo, tokotikela bango billet, baplace bazali. Donc billet eza place standard, c'est en 20 $, place VIP eza 50 $. Donc bato Bonjour Fondé Hans, boni? Ouais, ça va trop bien, Dada International. Welcome to Kinshasa. Merci beaucoup. Nous avons welcome de pour tout ça la bino. Donc comment la normal. Voilà, on a préparatif à répétition déjà. Ça se passe comment? Tozaki na première édition au deuxième édition ya grignotage. Yebisa biso nano eleka ndenge nini, et puis elo nini oyo bombeli biso na première édition tomona ete oyo na deuxième tokoso? Ouais, déjà tout travail dire, tout travail na quelqu'un qui connaît aussi, ayebi mosala, Christian Schengen oyo aza lokwa directeur artistique. Tomeka mpe kochanger mwa bamakambo oyo elekaki na mbala, parce que tokozwa mpe bapublic mpe bakozalaka le même public, tolinga te to revenir na spectacle oyo elekaki. On est en plein travail, tokodévoile makambo nyonso tozosala te, mais so omoni nga nakomi avant déjà mpona ya boye mpo tobongisela bato eloko moko vraiment ya malamu, ya kitoko. Bato toujours wana le 6 mai baoya na showbase, bamonaka mosala esalama comme il faut. Donc préparation eza vraiment donc intense. Donc on a tokutana à 10 heures, tokabana presque les après-midi mpo tobongisa eloko ya bien mpona bato nyonso baoya jour yango. Ok, à part ça, surprise moko eza wana to osali collaboration moko na baninga no bacomédien te? Nalaki déjà bato, toprépare eloko moko boye mpo to revivre bato baancien succès, makambo oyo tosalaka avec Sila, Vie de Loin na Ursile Peshanga. Basala nga promesse, boza en dehors ya one man show na osala, tosala mo eloko mo mpona bango ya Après le 6 mai? Non, kaka jour wana, parce que ngai déjà je suis de moins en moins na théâtre, mais je suis plus na ba one man show. Donc yango vraiment bato baya mpo basurprise eza ebele. En plus bato fo badécouvrir bajeune talent oyo mpe babimi lelo, bahumoriste baosala badéfilé na bango oyo bato kutu bayebi vraiment vraiment te. Donc ça sera quelque chose, topréparer le mot ya malamu mpona bato pendant ces 3 heures de rire. Nabi 3 heures de rire, donc oye betaka machine oseka pendant 3 heures, donc eza ma thérapeutique. Voilà. Pourquoi vous sélectionnez kaka Irsil, Sila et puis Vie de Loin? Et pourtant tout le monde a rappelé bien na artiste ebele, artiste comédien ebele, lokwa ba maman topo, bato bakangama ti lelo ke ozalaka papa bana na ye. Na profite mpe naloba eloko ya mama top. Naza na mwana mama top ye. Naloba yango na certains bato na privé. Mama top, c'est une maman pour moi. Mwana mama top dada ye, elle fait partie ya team na nga privé. Donc bato bayebi so bayebi nga na Kinshasa. Mpo bato bayebaka naza na Kini, des fois banayebi bango na statut ya dada, parce que so nakomi lelo, lelo toza na ye, donc nakuta bango deya na aéroport, makambo tout carré. Donc Mama Top, elle reste une mère pour moi. Je peux tout sauf ça. Donc bato faut balongola eloko wana, mpo namoni ezongi su mikolo. En plus, Mama Top mpe nayebisaka ye, ye bazotuna ye: "Mama Top, toyoki yo anse agrignotaki yo kaka bongo, esani aza mobali te." Te, akoki répondre bongo te. Il faut dire les choses comme il est, tu vois. Donc esalanga mabe na bengo nabi mare, mais ndenge nini okoloba bongo? Loba bien. Pourquoi tosala scène ke nga nazobeta mare, batali sikoyo okende obeta mare makofi, seke na grignotaka, nzoka ndata kutu grignotage yango eleki wana, ekomi world. Mwana akoki komona bolumbu ya mama te, donc c'est ça empêché tozongama na logique. Bon, ntango olobi ke oponi babilongi, non, jusque là eza moi, je suis guidé aussi par quelqu'un oyo la mosusu aye na proposition na ye, mais on reste ouvert na baartiste oyo bamoni ke en ce jour wana na ye na porte oyo. Mais nalingi te ke ezala spectacle ya baartiste ebele ya théâtre, parce que ngai eza spectacle na ngai en tant que humoriste. Donc nalingi te tozala ebele jour wana mpo encombré, tosala makambo oyo tokanaki te. Donc il y aura beaucoup des artistes, je t'apprends, ba Belle Vie, ba Dinana, bato ebele babengai ngai, bakozala, bakosomba babillet na bango. Donc ça sera quelque chose de grand na basurprise mpe ozala. Pourquoi pas sur place wana mpe tocréer bilo omona bato baozala. Par rapport à bahumoriste, tant que bacomédien, bacomédien baza baza na parti na bango, bahumoriste baza bamisusu. Onso yo ozalaka humoriste, Vie de Loin aza humoriste, mais basila na babelle baza bahumoriste te. Ndenge nini osélectionne bango? Te, bango, Vie de Loin aroya en tant qu'humoriste, tasala one man show ye moko. Tolinga to revivre bato babiloko vimba vimba anse luzolo vimba, oto comprendre, anse kufa liwa mai po ovimba. Tala lelo Vie de Loin alobaka na ngai, nga na ye so totemi, naleki moninga na monene, yo moko oloba ti, ozo comprendre. Nga nde sikoyo na kobandela oyembele wana, ozo comprendre. Donc bango tosala bilo moko ya ensemble biso nyonso. Mais bahumoriste oyo bakoleka jour wana, bapreste, ce sont des personnes qui sont pas très connues na milieu ya milieu congolaise. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup. Tozwa mpena mingi te, parce que mikolo tobanda ozalazalazala na yo déjà. Répétons, lelo ezalaki jour ya liboso, de mercredi aussi nous serons là ti tokokende na le 6 mai. Bato nyonso balingaka badiaspora nyonso congolaise, bato nyonso balingaka théâtre congolais partout dans le monde entier, j'espère que babillet déjà ezosombama. Vente ya billet eyeleka ndenge nini? Bavente ya billet, totya déjà bapoint de vente. Bato bauta poto, parce que nayebi ke na avril bato mpe baza déjà ebele, mais eza kala mingi te. Bakocontacte yo, toyebisa yo place babillet ezali, ou soit bacontacte nga moko à travers yo, tokotika bango billet, baplace bazali. Donc billet eza place standard, c'est en 20 dollars, place VIP eza 50 dollars. Donc bato bauta na diaspora, no baka diaspora en général, ba Brazzaville, ba Angola, donc partout, États-Unis d'Amérique, masala nga Randika Yembe déjà alaki ngai, Patricia Walukunga auta Londres, délégation à Paris oyo ya baya nene image, beau-frère na biso beauté image, Talvin. Donc bato bauta baparis, bato bauta babelgique, naa na délégation ya Belgique oyo eza conduit par Sonia Evoloko, ba Jennifer Shock, ba Natacha Baramoto, donc équipe moziki original, bango tout bayebisi nga mokolo wana. Lorna, Lorna mpe aozala. Donc vraiment badélégation euti de partout. Donc jour wana bato baya bakosepela. Même bandeko na nga mosusu ya bamusicien chrétien mpe baza a sur place, tomona bango jour wana. Donc tofaire revivre bato eloko moko non bamona te. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Mais mpona billet, fonde yo mona ete eza mwa likolo par rapport à ba ya conjoncture. Grand frère na nga Fally Ipupa auti obeta concert kuna 500 dollars. Babiloba video yango otiaki kaka mutu moko abi na video wana otiaki ya billet, basombelo billet. Basombela billet. Bato basomba babillet, tozoloba te, ozobandela kaka eloko moko oloba. Na bien dada moni, art ezalaka na prix te. Soki olingi mutu na yo, soki vraiment bolingaka nga, baoya jour wana koya kosepela, baotala kutu mwa. En plus oyo bamoni ke bakoki kokangisa mbongo te, babomba yango ata euro na Kisangala, obwaki mwa 10, obwaki mwa 5 ka bongo ti ekoka. Voilà. Donc spectacle ya na prix te. Tomoni 300 bato batondi. So après Dicap, nga nde nazoya na showbiz na nsima na ye, ya uti na 500, nga na tie kutu 20 na 50. Donc je pense naza déjà na profité na occasion napesa merci na prophète Fulgence Kusu oyo asombi 10 billets VIP mpo na bato na ye. Napesi merci na général John Chibango ya mama Charlène Benz oyo asombi 100 billets VIP. Po salle eza 600 places. Okay. Donc napesi merci na bato déjà balaki nga déjà na bamosusu oyo mpe balaki ke bakosomba babillet na bango mpona bato vraiment. En plus naye nasenga na bato, ezala baartiste comédien, ezala bandeko na nga famille, ezala baami et connaissance, babillet ezotekama. Moto akokota ofele jour wana, boyebi nga nde nakangaka telefone. Bato bayebi déjà ke ngai jour wana, soki olamuki na ntongo dana, ozala na nga soit te, obenga Patrik, telefone akokangama. Mokolo ya spectacle, mokolo ya pasi, koluka billet ya ofele kozala te. Donc nayembeli bato déjà dada, bayebaka kobenga na yo te mpo ya ofele. Jour wana ozozela billet, yo moko oyeya, bakobenga na suka, baya biso moni nani, assistante nanga Gladys Kalimba aza wana, yebisa ye apesa yo papier, otala lelo ndenge dépense ekei. Donc on dépense de l'argent, on mérite bien aussi to ezonga. Donc voilà, napesi merci na implication ya David Manga Boss Di, napesi merci na implication ya Ted Tendai Maboko Bank, napesi merci na implication ya le général John Chibangu, ya mama Charlène Benz, napesi merci na implication ya colonel Tshisekedi Emmanuel, napesi merci na bato nyonso, major fidèle, bato nyonso bazosoutenir nga. Napesi merci na présence ya jour wana mama Agnès, mama Agnès ya vie na biso Papi Mbui, mama Zozo Agnès, Laetitia Foura, libota mobimba, parce que baparent jour wana baoya na bana. Donc nalingalaka bato, dans 2 semaines tokoya na yo na caméra, tokoki kozwa nièce nationale azokita. Nga kutu bayambi nga te, mais jour wana baya, tokoki koyambi na aéroport. Sikoyo mpo na presse, oprévenir nini? Mpo na presse, conférence de presse ezali pour Leslie a déplacé. Bokota contact na équipe mobima na otravaille na bango, assistante na nga Gladys aza wana, baopesa bino baoyo bakozala invité, parce que moyen tobenga presse nyonso eza te, mais bato basupporte moko atombolo jour wana mpona makambo ya presse. Engambe na moko atombolo bazali moko atombolo. Sikoyo nazomituna, bato oyo bazalaka na baguerre na ye eosuka wapi? Donc namoni tolongole wana. Faut olongole, faut otia moto aza Aza neutre. Ah, voilà. Biso tozala mosu na baproblème na bato. Ça va, totala. Merci beaucoup. Je ne sais pas, Patrick, un mot par rapport à l'organisation, hein. Merci Là, beaucoup. Bon. Fondé. Voilà, nous sommes là avec Patrick Engambe. Balobi bosomba billet. Soki a besoin de billet, jour wana Patrick akokanga na ye, akokanga na ye téléphone. Patrick okanga biso téléphone jour yango. Ouais, international. Oui, boni? Bon, bien, kimi ezali, boni yo mpe? Ça va. Tomoni oka pembeni na Fonde. Eleka nde. Ouais. Patrick, okopusala mwa liboso, hein, po tosunga mpe cameraman na biso. Ok, biso toza na organisation. En fait, naza kofaire partie na bato baa na organisation. Malgré nga mo mpe na prester. Donc, tu vois, mais eza omoni eza événement makasi parce que budget bimi. Oyebi kolouer na showbiz eza déjà mbongo ebele. C'est ça. Sikoyo kofuta bato bakoprester, tu vois, babanderole fait mata makambo eza tellement ebele, barépétition, chaque répétition il faut moyennant quelque chose à boire, quelque chose à grignoter, et puis mbongo batransport, tu vois. Succès, bato baosenga na babillet, boyasa na volonté ya kosomba nanu. Comprendre, tokoma ata tomoki ke toatteindre ata 90, peut-être na 10 tokotalaki. Bon, 10 oyo aza motu na nga, topesa, mais sikoyo kuna ata 5 ya billet na etekami te. Mais osenga billet, donc bato basomba na babillet, basomba babillet vraiment, événement eleka mpena kitoko makasi. Voilà. Merci beaucoup, Patrick. Nankango mingi te po déjà Fondé aozelo, je peux me lever, hein, na kotelema. Voilà, merci beaucoup. C'était là ambiance, il y a répétition par rapport, il y a préparatif, il y a spectacle, il y a grignotage et deuxième édition. J'espère que les comédiens, les musiciens, les sportifs, diaspora congolaise nyonso partout dans le monde, soki boye koassister, kotia mwa poids, kosoutenir ndeko na biso, ezala plaisir makasi, parce oyo nyonso eza kaka te toteka image ya mboka partout dans le monde. Merci, merci beaucoup. Merci à Jerry Betoxa, merci na biso nyonso. Donc soki Nzambe azongi te, tokutani prochainement na numéro mosusu. Donc tozala à chaque fois répétition kezala, biso mpe tokozala na programme nyonso ya le 6 mai, tobanda kopesa bino à travers Dada International. Restez toujours branchés, vous ne serez jamais déçus. Voilà, je suis avec les artistes et comédiens LBD, le président et ministre Yankine Kaluji. Je sais pas, dans la salle na Fondé Solo, na préparatif ya spectacle. Qu'est-ce que vous pouvez dire na ba la diaspora congolaise? Kaluji, yaka mpe na nini? Parcelle yango etya molili. Bana département moko boye babengaka département oyo esenga mpe balanda na basala apprendre mpe baya vraiment le 6 mai showbase. Zela non te muka to. Je connais Fantômas, ça spectacle ya bien, bato bazala et nous nous serons là les parties. Ok, voilà. Mabe ya dada dada nde alingaka dada alela image ebele oyo na idéologie ya yango bato bayembaka matondi nzambe nzambe matondi. Donc deux fois te le 6 mai abengisi BBC Lukamba Banque Suisse, akoya na bakuma papu na bamerveille autant contre maître chanteur ya ozanga te. Bato bana bao kaka le 6 mai na showbase tokosekisa bato. Basengi biso spectacle oyo tomosoki depanama na sac, batuni biso tuwa kobima wapi na baya, bakomona depanama kobima na serenge. Ok.